nyonso mpona yo, nyonso mpona yo Yesu. Lelo nape sielaka nazongisi nyonso epa ya tata na ngai mokili oyo nyonso mpona yo Yawe. Nazozela yo kota bien-aimé, partagez ce que vous partagez. Tabakopinga ngai nyonso mpona yo kolona tango nyonso mpona yo Yesu mpona yo nazozela okota nazonga nsima te natala se na liboso ekulusu makasi ya suka na bitumba nyonso ya ngai obunzi molongi nyonso ya vi na yo kaka nzambe naza kobateli naza mosolo kolo Yesu na bombo Yesu na bombo Alléluia Yesu na bombo Alléluia Yesu na bombo nani akokomona pinzoli ya mbisi kati ya mai soki yo te nazozela yo kota bien-aimé tosambela il a existé avant même que le verbe existait pour s'exister. Oninga ntango mosusu makasi esesili ebiki na sala nini yoka nzambe ekobela yo na nzela na ngai liki ya lisusu kote ye azala na yo elongo pendant 30 minutes avant que tolala dima kaka yokomona kaka ye abongwani te bato yasalelaki ndeganinga akosaka te kasi ye abongwani te makasi na Samsona akomi alobi il est le même hier aujourd'hui le temps passé le présent et le futur Yesu na ngai osambeli na ngai lokolo ntambo olobi kolo Yesu naza na makasi te kotala te mabe na ngai nzambe na ngai aza capable ya kobikisa yo kotala pe te mabunga na ngai quel que soit monene na problème yokotami nango bien-aimé naye liboso na yo nafukami liboso ya ekulusu nzambe akoyeba na kosala longolo puisque susi ebomaka moto monisa ngai loboko na yo alleluya monisa ngai nkembo na yo soki oza malade osimbi esika bien-aimé oluka moyen yaki opartage oza na problème ozotungisa yo te loboko na mobali na motema mpe ofandi kimia na kozwa biso aza na makoki ya kobongola mpe aza na makoki ya kochange makambo aza capable ya kosala quelque chose na butu ya lelo na vi na yo Alléluia. aza Il n'est pas loin de bisika toi, il est là. aza na chambre na yo aza na ndako na yo nzambe na bomoi aza na vi na yo soki bango bakendaka koloka ete baboma bati nzambe baza capable ya kosala Tu as vécu avant les temps et tu vivras après les temps, car c'est toi qui surnomme les temps. Et c'est toi qui es le maître des temps. tozosala course na monde
Tozo sala course na monde. Lelo toko sambe la pona tina ya 3 ennemis. Premier ennemi, toko sambe la pona tina butu ya lelo po ete lâché vina yo. Aza moto oyo ayebi yo à 100%. Moto oyo botami na ye libumu moko. Moto oyo atangisa yo. Moto oyo asalela yo nyonso. Wana eza premier ennemi. Zamba pambola mwana nga mama jadis malungu swabeni mama bisikozali losambo epolaka te. Wana nde premier ennemi. Premier ennemi aza moto botamine libomo moko. Moto bozana ye makila moko. Nde premier ennemi. Deuxième ennemi aza moto oyo ayebi kombo na yo. Moto ayebi kombo na yo. Par exemple, oyebi ke oyo aza kombo na tantine, oyo kombo na ye fiston. Toloba ke non, ya yebi ke kombo na yo ezali soit Geneviève. Na kombo na yo oyo ya yebi ke kombo na eza Geneviève. Ezo koma siko moko na licho na kombo na yo. Chaque fois soki ayoki bazotanga kombo no quelque part, même atana no amoni yo te. Wana eza deuxième ennemi. Deuxième ennemi aza oyo tango ayokaka kombo na yo. Epa ya mutu mususu azotanga kombo na yo. Mbala moko ye pa interpréter na ndenga babe. Wana eza deuxième ennemi. Sko troisième ennemi aza oyo wapi alingaka yo te. Donc asepelaka ke yo kufa. Troisième ennemi aza oyo utambolaka naye, oliaka naye, olalaka naye, olamokaka naye, bokutanaka nene musala, peut-être bosangisi ndako. Troisième ennemi. Pourquoi? Parce que ya monaka ndenge olataka. Nazana posa ke na butu ya lelo bien aimé. Peba na kusambela na yo. Ba ennemi misato yo, ba libere vi na yo. Ba ennemi misato. Ba libere vi na yo. Avant to banda ozokende ko pambola nzambe. Ozokende ko komisa nzambe. Bien aimé, faites attention. Tant que tu as arrêté ta prière sambela. Même yo mutoko ya kokota na sima. Peut-être okendaki musala okoya kokuta kitosto sambeli. Eza batu mususu babengaki ngaki papa lelo na kozala te. Bien aimé dans le Seigneur, mokili oyo moni oyo eza na bato ya mitema mabe. Ba basepelaka kete, ba o basepelaka na kobonga na ote. Pona bango bayoka ke no mama yo okufeli. Bayoka ke yo obeli. Bayoka ke yo sali accident wana babeti maboko. Bayoka ke libala na yo ekufi wana batu wana babeti maboko mama na ngai papa. Batu wana pe la plupart ya bato bayinaka yo ya liboso 1 obotamine libomo moko te. Ya mibale moto yokutani na store. Ya misatu moto yokutani bisika matanga. Ya mine moto yokutani bisika ya fête. Basepelaka na yo te. Pona bango il faut yo histoire na yo sila. Kendo ko pesa nzambe merci. Puisque ceux qui zambe azalaki ke abate na kona volonté abato mokili. Belo yo kufi. Belo yo zali susté en vie. Ozo kendo ko pesa merci. Puisque akofondaka makanisi ya bandoki. Ya bangona na yo 10 jours au jour. Bako kakayote. Kendo ko pesa nzambe wana merci. Tosambe na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Jéhovah. Kendo ko pesa nzambe merci bien aimé. Kendo ko pesa nzambe merci. Nzambe to pesa merci papa na ngai. To pesa merci mokonzi na kokamwa. To pesa merci Elohim nzambe monene. To pesa merci papa kwa yo batela kabiso nzambe na volonté ya bato mokilite. Na kokikona la nzambe sanki na pambola kombo na yo papa na ngai. Bien aimé pambola nzambe to tienze mokwete onimba te osambela.
Nyonso pona yo Nzambe. Alléluia. Nyonso pona yo papa na bikamo Yesu. Nzambe na bikamo tokomisio na butu alelo Nzambe patolala. Nzambe na bimaki na mutuka na kumbi mutuka Nzambe. Na riske na liwa Nzambe na bikamo kona ngai. Nzambe na bikamo yo bateli ko bimananga pe ko zonga na ngai. Yo bateli ko bimananga pe ko zonga. Kumisama libanga na talo Nzambe monene papa. Obongwani teli banga na bileko Nzambe monene papa. Yo zali Nzambe oyo yaka papa na bikamo na tango ya suka. Nzambe na bikamo ose kusala Lazaro mutu moko tenda lobana oke ose kusala Lazaro. Nzambe. Kolo na bikamo. Bien aimé komisa Nzambe komisa Nzambe. Aza mwana ya mutu te na butu alelo aza capable ya kosalela okoleka meme bato ya mokili. Akosaka te. Makasi ya Samsona. Nzambe okosaka te papa na bikamo Yesu masi ya Nzambe na ngai. Na komisio na butu alelo papa na bikamo. Opesanga makasi ya kokende mosala Nzambe. Yo Nzambe oyo opesanga bana. Yo Nzambe opesanga libala komisama. Yo Nzambe opesanga kimia ya bomoi komisama. Yo Nzambe oyo osalaka na ngai papa kolandisa bato ya mokili te papa komisama. Nzambe. Nzambe na bomoi. Telema Nzambe monene papa. Telema nkolo na bikamo Yesu masika Nzambe. Merci Nzambe. Nazo pambolo akozi kaka ya makasi opesa anga na kenda ka musala. Bamusu balobaki ete misala ya États-Unis eza misala makasi. Mais yo batela kaka butu moi Nzambe na bela kate Nzambe na lola. Soki ezalaki ke obatela kaka ite Nzambe mbele bandoki basipasi histoire na ngai papa na bikamo Yesu. Nazo pesa oyo merci Nzambe akozi kaka ya kobatela ngai Nzambe. Depuis 6 heures, depuis tongo etanaki Nzambe kino siko nazopema naza na makasi Nzambe. Bandoki butu moi bazobwakela na ba flèche. Bazuluka komanga iko kufa, bazuluka komanga iko bela. Bazuluka komanga iko kutanda ko Nzambe na bomoyo. Alléluia. Merci Nzambe na bomoyo. Merci mokonzi na kokama na pambolo Nzambe. Merci Nzambe na bomoyo papa. Alléluia. Bien-aimé Yoka, tozala kaka na 30 minutes chaque jour ya prière avant que tola la 30 minutes. Ozo ke desko ko sala prière, ozo ebisa Nzambe a protéger yo, abatela yo na nyonso ya yo. Abatelo na nyonso ya yo, abatelo na libala na yo, abatelo na misala na, abatela na bana na yo bien-aimé. Zamba protéger bande ko soki Zamba batelo na mokili awa te, muto ko batelo azati. Pona nini? Baningo tambola kana bango basepela kana yo te. Libala pe okota mobali asepelaka na yo te ou soit mwasi asepelaka na yo te ekomi likambo ya divorce oboti bana nyonso batombokelo bamosu bandumba likambo ezawo ezaki Nzambe atelema na ngambo na yo abatela yo yebisa Nzambe protéger yo atanda loboko na likolo na yo tosambeli na kombo na Yesu. Nzambe Nzambe kopesa nga mokongo te papa nakosala lelo mabe Nzambe olimbisi mabe na ngai kopesa nga mokongo te papa ata na tango ya pasi kopesa nga mokongo te Nzambe soko kobwaka ngai bato ya mokili Nzambe bakobeta maboko tala ndeko na ngai ya mwasi oyo Nzambe bisika kolanda ngai soki lelo aresir te eza na bato bakoseka ye akenda poto abonga te abala te akenda poto libala ekufwa Nzambe na bikamo telema na vile Nzambe olongisa Nzambe na bomoyo Nzambe telema na vie ya ndeko oyo Nzambe batela ye Nzambe azobatela bisika yo ozali Nzambe azoprotege yo nzoki nyonso akotelema liboso na yo Nzambe akokweyisa ye eza na motu moko ta kotelema na vino po eta arrêter vi na yo destiné na yo bien-aimé esimbami na maboko na Nzambe
pendant que tozosambela awa eza na bato nzambe akolombisa, eza na bato nzambe akokambola bisika yo ozali. Yo moto kolanda prière oyo nzambe akolombisa yo bien-aimé. Bible ezoloba que chaque homme de Dieu a sa grâce. Tango okoti kobima te landa ngai kino na suka pendant 30 minutes. Nzambe akosala na yo elembo na butu ya lelo. Yebisa Elohim Shaddai. Nzambe ya loboko molai aprotejo na butu ya lelo. Nzambe abatela libala na yo. Nzambe abatela foyer na yo. Nzambe abatela ndako na yo. Oh Jova, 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 Jova. Na ajo nzambe soko tikinga na kosuka wapi. Obatelinga depuis bomwana. Nzambe lokona ngai na Congo, naza na mboko États-Unis. Okotikanga pona nini? Nzambe eloko nini ya mabenga na koza na salelo. Oyo kokiko tikanga kwete mobokili. Ebwaki na ngasoni. Ebwaki na ngasoni. Mokili ebwaki na humiliation. Nzambe mokili eza ya yo. Oza capable ya kobongisa ngai. Oza capable ya kolakisa ngai lamba ya nkembo. Oza capable ya kotombola ngai. Oza capable nzambe ya kosala na ngai elembo. Jova Rafa, Jova Rafa, Jova Rafa. Jova. Yéneme Sambela, Sambela, Sambela. Sambela, Jova Rafa. Jova d'ici. Jova Jiré. L'homme de Galilée. Chilo Muchamori Wan. Mawesha Nangila. Musasa Wamesukama. Kenema na butu ya lelo papa on protège ngai. Marke bambonge pe mi pepe. Otika libote na ngai te. Mutamukini ali na ngai te. Zambe na bikamo ngana simame na maboko na yo. D'ailleurs bénédiction na ngeko uta na mutamukini te. Bénédiction na ngeko uta bobele pa na yo. Zambe na bikamo bali sande koyo. Boti sande koyo. Mongisa vina ye. Zambe soki fani na bango babonga te. Zambe na mawa, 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 Kosi na libota la Yuda, le véritable Dieu le tout-puissant, le créateur, l'homme a dégalé, Moussa na Israël, Zambe ya loboko molai, Zambo ya tikala kana nyongo ya mutuke, Zambe ofuta kanyongo ya famille ya Lazare, et pas ya Lazare. Et pas ya Marina Mar de bisiko bandai kokendo kolia kobeta tour Lazara azalaki muninga na yo kana likambo ya kokama tangu Lazara akufi Yahweh Zambe na Israël Yesu koma kite oyaki kokoma kaka na retard 4 jours déjà le véritable Dieu le tout puissant l'éclateur Yahweh Zambe na bikam 4 jours ezalaki 4 jours ezalaki 4 jours ya kufwa mais 5e jour ezalaki 5e jour Yahweh Zambe ya isengo ya Lazare tikete via ndeko azolanda ngai bisika kangami Yahweh Zambe kaka prière oyo azosala na butu ya lelo akutama ya kobika Jova Rafa, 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 salela ndeko nzambe bolamu, salele bolamu yawe, salele bolamu nkolo, salele bolamu Zambe, salele bolamu nkolo, salele bolamu Yesu, salele bolamu nkolo na ngai, salele bolamu Yesu, salele bolamu nkolo na bikamwa. Yoka bien-aimé. Ozo kende kosala prière yoka. Ozo ebisa Nzambe alongola nanu d'abord batima be pembeni na yo. Nzambe alongola batima be pembeni na yo. Même moto solaka na wana alingaka yo te. Semeki no wana alingaka yo te. Balingaka yo te bandeko ezana batima solaka no na flatterie. Tango ayaka na ndako no ale. Sina mwana mama pasteur moko batiela ye poison na Kinshasa. Batiela poison pona nini? Na ndako na ye, na cuisine na ye mutu nyonso alambaka. Siko poison wana ezo mobali na ye. Puisque kaka biloko abandai kolabela mobali, yango ande camarade yake kotia poison. Bien aimé lokola légèreté na vie. Mokili tokutami na yo eza mokili ya motema mabe makasi mama na ngai. Na ebisaka mino chaque fois que kindo ki alelo comme standard.
Muluba azolia mukongo, mukongo azolia muluba. Et surtout qui a poto ndenge tozo vivre na poto ao. Okomona mutu azosala commerce ya kombo na yo. Na makambo yazalaki témoin te. Ozokende kosala prière, Zamba longola batu mabe pembeni na yo. Zamba frappe batu mabe. Baoba sepelaka na esengo na yo te. Ozwaka kaka kimia soki kako okeyi musala. Tango fana nanda ku téléphone eleka de gauche à droite. Ba peso kaka ba rapport ya makambo ya batu. Okozwa makambo ya batu tena motema mais vie na yo change te. Eza lokola musala ba pasteur. Tosambelaka batu babikaka bapambola maka. Mokokuta pasteur na vie ya médiocrité. Pasteur nanda ko ne ba problème. Pasteur nanda ko na ye makelele na mwasi na ye. Donc kimi esate ezate moko pe na yo. Ozwe bisanzam alongola batu mabe pembeni na yo. A confondre batu mabe ba lâcher kombo na monoko na bango. Tosambe na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Ozamboluté ya kokola na famille ya bongo. Ozamboluka ya koyeba kombo na Nzambe. Sambo yo yebi il faut tika bilemo na vie na yo. Il faut passer na yo. Okoki kokufa liwa ya bato mokili te. Na lobi okoki kokufa liwa ya bato mokili te. Yo kokufa liwa ya Nzambe. Na lobi okokufa liwa ya bato mokili te. Peso ke komi ngonga ya yo kobala mwana mwasi. Mwana mobali yo kobala. Peso ke komi ngonga ya keno. Il faut concevoir aux amwasa libano concevoir. Mutu mokili mokota kwa arrêter filo na katikati. Alléluia. Je vois. Yebisa Zamba longola batu mabe pembeni na yo. Zambe longola batu mabe liboso ya dikoi. Longola batu mabe liboso na yeza. Confondre banguna na ye. Confondre banguna na yeza. Confondre banguna na yeza. Bien-aimé Zambe la totikali na 7 minutes ya prière. Zambe la mikamo kolaka. Soka de koza. Mutros azo préparer poison na ndaku na ye. Mutros azo préparer poison boso na ye. Sambo longola ye. Mutros azo préparer lingua. Ya kiamwa ke l'esprit de mort. Moi c'est dans son côté nda kwa nganga. Yawe Nzambe kiswa ngezongela ye. Mobali nyonso amandaki kovivre na ye kala. Oyo akoloba mabe mpo na ye mabe wana ezongela ye. Ata kotinda kwa nganga mabe wana ezongela ye. Zambe na mikamo nkolo. Alléluia. Oh nkolo Yesu. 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 Sunga ndekolo Zambe. Alléluia. Yoka bien-aimé. Ozokende koyebisa Nzambe. Après ce peut quand même seul. Après ce c'est mon avis. Asepelisa yo. Ezala batu bakufa basepela te. Ezala batu bakufa asemba $100 te. Ezala batu bakufa basomba mituka te. Ezala batu bakufa babala te. Ezala batu bakufa babota te. Yo za marque déposée, pas question. Nazolo bake avant que yo chamutu na se mama. Okotiki histoire na mokili. Kotala age na yo te. Zambe tango alinga kostali la muntu bien aimé. Atala ka niveau d'étude te. Atala ka lolenge ya zoto ya mutu te. Atala ka lolenge ya ilongi ya mutu te. Atala ka lolenge ya famille mutu abimeli te. Ozokende koyebisa Nzambe. Atombola yo asepelisa yo. Ezana ndeko moko alobi oyo balekete mosusu okopesa mwana poto te lokuta. Na poto il y a des gens qui souffrent. Ozokende koyebisa Nzambe maloba asepelisa yo. Apeso pe kimia kobange longwa na vi na yo. Okende pe na vi na yo kino na suka. Tosambeli na kombo na Yesu. Oh Jésus.
Alléluia. Alléluia. C'est pour ça maman ou yazola ndanga na butu alléluia. C'est pour ça de kolo zambe. Nango de plein repos. Zango za jini. Osekisa ke loki ya mwasa sekakala. Soki na famille na bango babonga kate zamba bonga na abonga. Aya ba délivrance na butu ya lelo zambe. De la jeunesse, ça la montagne de ma vie à déposer. Bien-aimé, prie, bien-aimé, prie, prie, bien-aimé, prie. Zambela, Zambela, Yemi Sazaba Logolo Soni. Alléluia. Hey! Zamba se pensa. Zamba se pensa. Avant de mon foi, on peut faire na compte na yo. Otaka kango, ozana téléphone oteka compte na ya banque, ça ne passe plus ça yo. O comment continuer à banque comment faire 00. Oh non. Nima konyo kwa makonga ina sabo. Etungo e bonga makipora ngayo me makiango. Ça ne se pas. Alléluia. Bien-aimé Yoka, totikali na 3 minutes, telema likolo biskozali. Ozo kende kosala prière. Moto na Zambe etumba batu mabe, balingaka te osepela. Etumba ba mama ya mikolo ya mitema mabe, balingaka te ba jeune fille babala. Moto na Zambe etumba ba papa mikolo ya mitema mabe, basepelaka bana ya batu babonga te. Na mona papa moko abebisela mwana ya batu ya mwasi libala. Abengi jeune garçon alobiki mwana mwasi wana azalaka ndumba. O alataka mabe. Ezana batu mususu te alati jibu mukuse. Elobete kaza ndumba. Bandeko. Yo moto shishaka batu na mokili. Mukoloko makaka musalo zoli. Ndaku na yo kutie sandi. Ndoko tika bilobele na monoko na yo. Obebisela ba ninga ba vie. Yo tako na bakombo ya batu. Lobete ka zamba zana bomo ite. Bebisela bana ya batu vie. Ozo kende kosala prière. Moto na Zambela de mutu nyonso atambola na kombo na yo. Oya bebisela yo vie. Oya panzelo libala. Oya kimiselo fiancé. Oya bomelo mwana. Moto na Zambela de la yeto Zambela na kombo na Yesu. Moto. Bien-aimé, ça la prière, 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 bien-aimé, ça la prière. Moto na Zambe landela, moto na Zambe landela, batu mabe, moto na Zambe pela, moto na Zambe pela, na vie ya batu mabe, na vie ya batu mabe, Moto Zambe landela,
moto nzambe landela moto nzambe landela moto bandela bato mabe bato ya mitema mabe balingaka nga na bonga te balingaka ndeko ya bala te balingaka ndeko ya bota te balingaka ndeko ya fanda kina na ndako na ye te bazokanaka divorce moto na nzambe etumba misala ya satana moto na nzambe etumba misala ya bato mabe moto na nzambe etumba misala ya bato mabe bao bazokana balesa bana na nga kindoki oyo azokana bomo mwasi na ngai oyo azokana bomo mobali na ngai oyo azokana bomo mwana na ngai moto na nzambe landela moto na nzambe landela bato ya mitema ya yauli bandoki bamagicien bamarabu bato basepelaka na biso bana na nzambe te bien-aimé sandola moto na nzambe etumba bato nyonso babundisaka yo bato nyonso babundisaka yo bato nyonso babundisaka vi na yo moto na nzambe landela bango. Poti teni ya ngonga, poti teni ya ngonga. Ozokende kosala priere requête ya suka. Moto na nzambe etumba esprit de mort. Liwa nyonso bakotindela yo. Moto na nzambe etumba esprit de mort tosambeli na kombo na Yesu. Moto na nzambe etumba liwa, moto na nzambe etumba liwa. Esprit de mort resika, esprit de mort resika, esprit de mort resika. Moto na nzambe etumba liwa, moto na nzambe etumba liwa, moto na nzambe etumba liwa, le moto na nzambe etumba liwa, moto na nzambe etumba liwa. Na vie ya ndeko, na vie ya mama on, esprit de mort relis-moi, etumbama na kombo na Yesu. Yoka kanga miso nazo pambolo atake papa nazo tanda loboko likolo na yo Saint Esprit azokoma bisika yo zali zwa loboko ya mobali tchana tolo na yo même atoza na mbeto za na telefone na yo même atoza na ordinateur na yo zambe akobatela yo kanga miso nazo pambola yo requête ya suka yango nazo sala prière zambe na bomoyi o permeta ke ndeko ya landanga na butu ale to sambela na ye tikete na nzela prière oyo soki bakanga ke na samai maye kauka soki bakanga ke na sali banga libange panzana soki bakanga ke kati na forêt équatoriale ezika soki bakanga ki basinga na zote ne poete babome na mois d'août babome na mois d'octobre babome na mois de novembre babome na mois de décembre yawe nzambe nazobwaka moto na nzambe ezikisango na kombo na Yesu etumba liwa nyonso telemi liboso na ye na pamboli na butu ya lelo nake kobenga l'esprit ya mari de nuit pe femme de nuit ba esprit nyonso ya cauchemar etumba mesika na kombo na Yesu. Je m'adresse à toi l'esprit des maris de nuit. Je m'adresse à toi l'esprit des femmes de nuit. Je m'adresse à toi l'esprit des morts. Yo moto lati zoto na ye. Ozana matoyo zoyo kangai. Tu as les oreilles qui m'attendent maintenant. Le Saint-Esprit azakati na kosala musala bisika ya kutame. Bisika kutame. Bible les autres que non c'est par la foi que Moïse est devenu grand. Il refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Nazolo baboy. Kaka na prière nazo sala na minute oyo. Ezo transformer vie na ye. Azo bima bisika kutamaki na pamboli na kombo na Yesu. Amen. Olo apambola biso nyonso, Zambi apambola bino bona la malamu. Tokuta na lobby na 22h juste. Vendredi tokozala na veillée. Veillée na biso ezo banda de 22h juste à 0h. Pona losambo tokolemba te. Ata bato nyonso mokili mobimba ezangani elobi ke baboma biso. Biso tondimi kokufa mpona Nzambe. Kaka po te vi na yo ebonga. Zamba pambola bino. Sokota na posa ba rediffusion. Kota na YouTube okoma kaka ACK espace Iowa ezali IOWA espace TV officiel. Okonanda ba prière oyo tokosamba le peli sous Facebook ezali Pasteur José Kola. Page na biso ezali ACK Church Iowa, États-Unis d'Amérique. Kolo apambola bino nyonso. Ciao. Simba ondima nangai mokano na yo Nzambe ezali kolo ya mikano ya bato.